Mwanda Velela. Tuvuanda sedie tata Mwanda Velela ntangu yelokola bifweni tukubokele wiza kuntwala wasikilisa bana baku yefokola sambo. Merci. Si mwane mwanda velela tufukamane muvutula efunda lya matondo kwe beno batatu banlongo munanke balutukebelenge fuku lya mvimba lutumwesenenge kia tuizilingi munzo ya nzambi nzo ya vauka muwelongi lina nkuta kwa betu mpasi twalunda twasalela lyompe zulu ikunda kienu ntoto intsikula malu beto katonenu kulusongo kumena munza beno lutomeneza bamena munza tala zimvita tala lufwa tala maladu malema mpe makotele munza ya mvimba beno insalisi muna ntango ya mpasi luiza lwatusalisa banzela Afrique banzela Congo Brazza Congo Kinshasa Congo Angola banzela mbuta za libundu minkuikizi ye minde mikuikila banzela kwa nkangu kotanga mu Yerusalemi ye nkangu uvaikanga mu Yerusalemi matukuizilanga mu Yerusalemi benu tumene mazaba bikandose zenu zatala kuna esi lwasimba vita sitwavaika kunganda ilanda programu zisili kunima vitentu sala manima kengisa sumule onzo bya kalepi unazola kwa ngisi imwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tolandi matei na biso tata pasteur atei biso abandelaki na banzembo ya bayuda ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobeka tozali bana mapamboli ntango oyo ezali ntango na biso ekeke ya mine tata molimo santo ayaki kati na biso ekeke ya suka ya mitano ezali te mpe bapesi biso totonga Yelusalemi ya sika soki toye mokolo ya lelo jeteki na dirigeant mpo na botongi ya Yelusalemi tomoni eke mikolo na biso ezali kopusana. Basanza ekomi ya kotanga. Il faut towelisa po na 2006 le 25 mai to inaugurer musée na biso oyo elobamaka mokili balandaka yango, oyo tokangaka Nzambe mpe akangaka yango. Wana tolobi ke 1 oyo topesi elaka epai ya Tata Nzambe, tokokisa yango. Toyebi ke ezali mpasi, bozwi ekomeli biso mpasi bisika nyonso, kasi tozosenga kaka na ye Tata Nzambe akokisela biso makambo nyonso. Nde toye mpo tosala mosala na ye mpo na musée totonga Yelusalemi. Awa tolobi ke mokili bato bayoki tozali kotonga Yelusalemi. Le 8 juillet tokoyamba mpe bato ebele, bapaya ndenge na ndenge bakoyela biso. Bapaya wana baza koya, bamosusu baza koya kotala kaka niveau nini tokomi mpona botongi na biso ya Yelusalemi. Bamosusu bakoloba ke nga mpe nakei mpo nasala mosala wana. Likambo wana tosimba yango makasi. Na Brésil bapaya baza koya, nayebisaki bino ke 14 kati na bango bakonzi ya leta mpe bazali, bajournaliste bazali, bato ya ndenge na ndenge mpe bakoya kotala, kozwa histoire na biso ya lingomba na biso. Bango baconfirme soki baye babanda koyoka ndenge ezalaka na 21 na bilili nango ti na 60 ebandela lingomba ti ntango tokomi lelo, bamema bango mpe bakende kopanza sango. Eza likambo moke te yango. Mokolo wana ya mardi nalobaki bapapa Tukemboso na papa Bobe, bino nde boza kobomba makambo wana, biloko wana nyonso, bomibongisa moke moke. Babengi, est-ce que kuna na RDC bandimi ya tata Simon Kimbangu bayebi ke biso tozokende kuna? Alors yango tozozongela ntango nyonso ke tokoyamba bapaya baza koya. Koloba kokóma na Kinshasa, tokoyeba kilo wana ekozala na bino bana Kin, bakonzi ya Kin ya tata Simon Kimbangu kuna na centre etonda meke. Ntango bakoya na Nkamba, ah, awa nde tata de la ville nde akomona nao mboka ezala propre, kambo nyonso ezala bien, sika kolala bobongisa baprotocole, mutu na mutu na mosala na ye. Ntango wana tokoyeba soki ndenge ye de la ville aza koyoka. Topesi ye matière abanda koteya mikolo oyo mpe bapaya bazali koya bakozala na motu na ye. Biso mosala na biso kaka koyamba, kosolola, toyoka bango sango oyo bakoyela biso. Eza ya mabe te, kasi eza malamu. Bayoki nkombo ya Simon Kimbangu, baza na esengo. Kuna balobaka na bango kaka makambo ya mama Kimpavita, histoire ya Kimpavita, mais ya tata Simon Kimbangu nanu mpenza ekoteli bango te. Yango balobi ke baza koya koyoka mpe komona. Mokonzi ya kuna azali mwasi. Alors ntango bakoya bazongi, alobaki kopesa barapport nyonso mpo na lingomba ya tata Simon Kimbangu. Likambo soki oyo oyebi te, koloba te. Bango bakotala histoire mpe kotambola bisika nyonso makambo ezali. Tomibongisa. Biso bato ye tofongola motema. Toyebi ke mpasi ezali. Mais tozotala nde ba calcul oyo toza kosala. Ata boye bozongi, tomoni awa kao, tobanda kobenga kaka bakonzi na bino, ezala ya Brazza, ezala ya Angola, ezala ya wapi. Awa makambo tokomi na difficulté boye na boye, po bino bovandi na ville, biloko nyonso esombamaka na ville. Bobosana biso te. Awa mpe bato bazoyela biso ndenge tosololaka mokolo ya mardi, tosengaka ba volontaire, ba volontaire ya Équateur, bango bazali 200, baza komibongisa baya na Europe. Ntango tolobaki likambo wana, bango mpe bayokaki, balobi ba chômeur baza ebele, me baza na mikanda, bango mpe bakoya kopesa maboko na nkambo kote wana na ba volontaire. Toyebi ke mpasi ekozala te. Papa de la ville mpe aza kosensibiliser na baboka batour batour, tobosana te, mpo na kati na tour, soki boye misala mingi ekosalama, mabanga, caillasse, béton, kambo ya ndenge na ndenge tozalaka nango mboka mboka. Soki tour na bino bomati, toya kosala misala yango nde ezosengama na Yelusalemi. Tobosana yango te. Biso na kati ya Nkamba, mateya mabe ezala te. Bapaya nyonso baza koya, okoyoka tel motu to mama to tata ayebisi nga boye, bambikululu yango te, okomona maladi na banzoto ya bato yango te. Motu soki aye, ayebiki kaka kosambela, akosokola mai, abiki, abiki na ye. Ya koloba yo kingandi asali yo boye, tata kingandi, mama kingandi, mwana kingandi te, na biso makambo wana ezalaka te. Tolobi te, biso tomonaka te. Oyebi ke eza na bato mingi bayaka na kindoki na ye, me vere yanda obi nzela nyonso akobimela, atiki yango na nzete na matiti, akoti bien. Mokolo ye akozonga, ntango akokoma place wana, akoti na matiti, alati yango, azongi epa na ye. Na kati ya Nkamba mpe okomona ke kota ya kinlongo yango te, atiki yango quelque part nde aye kote oyo. Me tolobaka te, tovandi kaka, mpo biso nyonso tozozela mokolo wana Nzambe akoloba likambo. Voilà, lolendo ezali mokolo wana nde ekotourner. Ezala biso tozalaka na Nkamba, na bamboka bisika nyonso, voilà, lolendo ekozwa yo. Moto na moto na bizaleli na ye, akokangama na ye. Biso tovandi kaka, tozotala. Zaka tata moko abimelaki nzela ya Ntseka mpo akoma hôpital, akoti zamba, asengi excuse na bato oyo, nakoti na matiti, ake kolongola tiki ye moto aye na nkambo. Kuna mpe bato mobulu batikali kotumba zamba yango, ekamati moto. Ntango ya zongi, moye asala autrement ezali te. Pouvoir esilaka te, esili. Lelo baza koloba totubela, totika mabe, tozocontinuer, tozomona bato, motu te, moto aloki yo, motu tele asali yo boye te. Likambo nyonso eza na ntango nango. Tozala kaka mayele, tolanda Nzambe ndenge oyo ye alingi. Kasi oyo ya komona, ya koloba, ya kosala boye mpo konyokola bato, Nzambe asepeli makambo wana te. Makambo eza koya liboso eza ya monene. Bokomona kaka sika ba biloko oyo ezalaka nyonso ya mabe, soki ndako nini, soki ndako nini, mokolo wana ekopela moto, okoyeba te. Na mpanga pamba te mvwala lolendo na ntango wana Tata Molimo Santo akangami akei, ezalaki na, na Nkamba, na Nkamba, na Lukengo, na Lukengo, Mpango, Mpanga, na bisika mosusu ezongi na Ngombe Kinsuka. Ntango ezongi na Ngombe Kinsuka, ntango papa amataki na Nkamba, ayaki nango awa na Nkamba. Ezalaka na biso awa na Nkamba. Ntango ezalaka na Mpanga, tata moko azalaki kokufela soki bana. Sikoyo bato balobi fo toluka bana oyo baza kokufa mpo na nini. Balobi likambo wana eza na ndako wana sika mvwala lolendo ezalaki. Tata wana balobi otokende na nganga, alobi te. Mwasi andimi, ye alobi ngai nakokende na nganga te, bino bokende na bino. Yeah, baforce famille, baforce bamemi ye nganga. Ntango atali moto wana alobi, ah, mpo na nini bomemi moto oyo awa? Esengeli nga nakende epa na ye, me ye akoki koya sika nga nazali te. Alors ntango bayoki bongo kuna mpe voilà lolendo ezalaki ebimi etikali kotumba ndako ya tata wana. Bato ya mpanga bayebi makambo wana, bazali awa mpo na koloba te Nzambe nde aleki makasi makambo nyonso. A nkambo eloko ezali te kuna, eloko etikala te, nini na nini. Tozotala ntango wana ekokokana, biso nyonso kamata mbangu oyo tovandi na mboka oyo na bamboka mosusu mpe kozika oyo balingaka kopratike kosala biloko ya ndenge na ndenge, bokomona moto akotumba yango te. Likambo nyonso eza na ntango nango. Totika oyo tozosalela na nkamba ya mabe. Nkolo Nzambe akosilika, tokozala mpasi. Oyo na frene mosala oyo eza na nkamba, komeka na yo te, omemi ngambo. Bato bazomona mpasi mpo na kozwa mbongo, bato bazomona mpasi mpo na kotonga, yo ya kobebisa. Mokolo ezali yo na Nzambe, mokolo wana bokoyokana te. Biso tovandi kimia, tozozela biso nyonso mokolo ye Nzambe akoloba. Boloba te ke Nkamba aza na eloko te, pouvoir ezali, kambo nyonso ezali. Ezala te lokola kolo tosololaki mardi, mama moko aza makasi na kosala misala ba beton to nini, force ya ndenge wana na centre, ye nyonso akomi potopoto to poussière ya ciment. Papa atali, non, likambo ezali wana, ye balembe ntango wana papa Mfumu Alongo, papa Diangenda, papa ye azwi mbongo na poche, apesi ye, alobi salaire na yo yango oyo, kosala lisusu te, kende na yo kosambela, ya kaka na yo kosambela, me na mosala oya lisusu te. Wana lifuti ya mokili, oyebaka ke una likolo oza na eloko te mpo na mabe na yo. Tosala mosala, oza na lifuti kuna na likolo, kasi soki oza kobebisa kuna na likolo, oza na eloko te. Tomipesa na Nzambe, totika mabe, tosala malamu. Nzambe soki asepeli biso, tozwi mapamboli. Tomeka na biso kofreiner misala oyo ya Nkamba te. ya koloba ke bozokende mbangu mingi te. Biso tolingi mbangu mpo tosilisa misala ezali ebele wana, soki esili mosusu eza kozela biso. Tala Nkamba, mabulu na mabulu, toza na makambo mingi ya kosala na Nkamba. Nde yango wana mateyi tozali kopesa mpe kokebisa bato oyo balingi bakanga misala, elobele ya mabe esika bato bazosala, komona ke oyo moto atele aloki ye te. Biso tovandi silence, toyebi ke Nzambe moto aza na likambo. Nga bayaka kopesa nga makambo mingi, nasambisa. Nga nalobi oyo akoya kosambisa eza Nkolo Yesu. Nga soki nazwi mosala na ye, ebo ntango ye akoya akosala nini? Tosambisaka te. Yo kaka zala mayele, otika mabe. Mokili eza na maboko ya Tata Nzambe. Biso tomipesa kaka tosalela ye mpo tobika. Yango toyeli na Nkamba, toyelaka na Nkamba, tosala oyo Nzambe alingi mpo tozwa lobiko. Bolingo misala mpe mibeko, bie toloba bolingo mibeko misala na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.